Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Soki déjà de Londres aza mpe ntango kobosa ede bana na Charlie, soki balingana na bango kaka bacomportement eza mpe ebele. Ah, eza di Charlie mpasi oyo peut-être de Londres omonaka ozwa mokanda te mpo nga na fona ndima mama koyoka no gauche droite te. De Londres komoni kobunga nango na media te ti akufa pe so akufi balobelaka ye kaka parce que papa yemba akufa toyembaka banzembo na bokule na basi na nga tozoyokaka banzembo na te. Eza normal na vie, moto akopesa yo mpasi mpo moto abaye yo, peut-être yo moto obayisa na likambo moko boye. Ndeko de Londres ashoka ye na kokanisaki aboti na mwasi na ye. Mpo moto akanisa soki basali je mo mpe ezalaka peut-être basali je. Bo moto akoseka ayebaki caractère ya Malula ke peut-être eza moto moko atondaka te. Omoni mbongo ya abimisa futela eta biya ya poto eza maloba. Très bien. Eza maloba, eza maloba. Ata de Londres aza mabe te, aza malamu. Asenga bana na ye so teli bana de Londres bazwa de Londres na molongi ya Charlie bakoka na elonga de misi eza te. Nalinga bokelakisi jeton mpo Rémi azalaki wana. Rémi parce que bana botema parce que hypocrisie kitoko te. Rémi Moura, Grâce Tembo, Fifi Siwa, nani susu, nani yango susu, mpo amona Moura mutu akumisa Sila. Rémi aza na Bellevue, Grâce mpe namonaka Bellevue. Soki boliaka esika moko seke bino boprofite na bacomédien. Jita mpe aza mokolo, Jita mpe ase comporte na ndenge na ye mpe atika mamu parce que abaki ngai aza mopesha love te. Jita, yo okozwa temps okende oswana na Baresi mpo na nini? Ke yo koma traître, siko Baresi osala mosala na ye, akoma kokumisa motu mpo na nini? Eza faute ya bacomédien, eza faute ya bajournaliste parce que lolemo so lolemo balobaka bolekisi. Mais eloko mpe déranger mpe Moura yango wana na carrière na yo, Jita, bokolo aza mopesha love mpo na nini otuti? Te, na ndenge ya kolinga motu, moto aza na ndenge na ye, akolinga na ye, mais dépendaka mpe na baage, na baage. Âge mosusu okozala fan na moto te. Te, omibenga te moi je sais que ngani boye. Non, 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 surtout osalaka mosala moko. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectant le normes. Une seule adresse, au numéro 1000 sur la route de Matadi, commune de Ngaliema. À Matonge, la magie d'organiser un mariage de rêve s'appelle Exodus. Exodus vous offre deux grandes salles de fête pour vos cérémonies inoubliables. Inoubliables. On ne triche pas dans l'art. Devenir musicien professionnel à Kinshasa est désormais possible. Plus question d'aller enregistrer en Europe. Exodus vous apporte la solution. Un studio d'enregistrement professionnel au standard international, une salle de répétition où tout y est. À Matonge, retrouvez Exodus au numéro 10A, avenue Ikelemba, commune de Kalamu. Contact plus 243 81 91 51 440. Exodus, toujours rendre réel vos rêves, vos rêves, vos rêves. Merci à tout le monde, ba maman, ba papa, bolingaka nga, ndeko na bino Dieu les mignons, na ye bango à travers ba commentaire puis ba appel na bino et ça la tellement bien. Merci na bato tout ba soutenir nga de près ou de loin. Wana moni mama Jackie de Cologne na kati ya Cologne wana na Allemagne. Merci na Coca Fils, bientôt là tozala ensemble na Kinshasa. Merci na ye moko Amédée Massoudi Rams, bientôt aussi tozala na Kinshasa. Merci na bino tout bolingaka nga Diego les mignons partout dans le monde, na ye bango à travers ba commentaire na bino. Merci na Cécilia Bonzingo, olingaka vraiment émission oyo mozindo, tolobaka tout ou ce que les gens disent tout bana kati émission oyo. Émission lelo to continue toujours kosolola yango, ba actualité nous oblige ya kosolola yango. Et puis toza na ye mpe Leketchou Panda oyo ça fait un moment nayembi ete toza neti kosolola makambo yango. Surtout il y a un problème moko elekana na kati ya conférence ya na kati ya spectacle ya Hans Luzolo. Ye mpe azalaki présent parce que komona mpe ezalaki cité, ameka mpe korégler biso sa version et puis tokomeka mpe kosolola surtout likambo ya parti pris oyo les gens sur les commentaires baappel na bino bozoba Leketchou apesi tendance. Tokoyeba na kati ya émission oyo aza na ngai, tokosolola na ye, Leketchou Panda. Bonjour Leketchou. Bonjour Diego le mignon, bonjour na batutu bolinga Kevin Panda Leketchou. Bonjour batutu, j'espère que dans ça moi t'as bien tourné par rapport à que dans ça moi mpaya, moi Jonathan Zobela amela kinini. Jonathan un peu moi busy mais je suis là. Nzambo sala na ye. Bon, on est là, il n'y a pas de souci. Je suis là. Moi, écoute, tout le santé eza te parce que déjà na mona santé eza bien monene, matama bato bayebi so mpango. Na so matama ndezo comprendre te. Nzoluka batinela ata mbongo nasala sport. Bato bolingaka nga, botinela nga mbongo nasala sport, ezala bien. Je vois directement, je salue mon sponsor, mon partenaire, ma famille FBT Misalande. Il y a papa Paul Fikipo na maman Nathalie Fikipo. Et là où je vois directement Exodus. Exodus ezali salle de fête, eza na maison de production, studio na bango mpe Exodus wana. Apesi yango susu bafleur ebele là. Ntango namona Exodus, namoni mama papa Misha motema, mama Aline Misha oyo baza bato moko bien. Oyo motema ya mama Aline Misha na papa Misha baza kaka papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Docteur directement. Ouais, mais c'est wasinga permission mpo bafiki po okozwanga okolongolanga mama mpo bafiki po boye te, mais seke basenga kaka permission epa bafiki po ezala très bien. C'est ça. Voilà, avant toloba baactualité nyonso, les gens t'appellent, les jeunes producteurs surtout mingi bacomédien. Retour ya Leke TV, tomeka mpe osunue moke par rapport ya bafilm. Tozomona mpena travail non stop, mais mwa moke nayebi te baabonné mwa temps oyo vende otikeli bango, ondire ba mwa eloko moko eraté bango, tondimeka noko expliquer. Si bato bacomprendre ke j'espère ke wana tolongo plus dans sala effort mpenza. Ata lobi oko film esili lelo, j'espère ata lobi tokosolama mingimingi na Leke TV. Très bien. Po todécortiquer, toyebisa plus bato, ezala bien. Mais bakeka kosabonner na Leke TV, eza facile te koperdre pendant une année osala eloko te. Il faut ko bastratégie, faut koma ebele ebele po chaîne évolue, mais Leke TV eza nango toujours. Voilà. Yeah. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à nous suivre partout dans le monde, dans Congo, Liziba TV, Leketchou Panda. Il y a des gens, j'ai eu des appels, j'ai eu des commentaires, on a moni, il y a des gens qui ont traité, Leketchou a pris position, Leketchou a commis Sila Bisalou, Leketchou parle de bien de Sila. Au lieu il y a artère mosusu, mais oloba ngo na baémission ke ozalaka mokola moto te. Mais pourquoi les gens bazo commenter surtout kuna, bazoloba mingi okoma oyamba mingi mingi baartiste oyo bazoleka mingi na SB ke d'autres baartiste comédien? Je sais pas, mais kaka expliquer biso likambo wana. Na liboso d'abord, j'espère que na kala na nga bato bazala comprendre ki je oyo naza te français oyo ekimaka nga. Omoni Diego, na vie mpo mata mpo koma oyo oza lelo, okutaka baréalité ebele, babitumba ebele na vie. Ntango na banda Leke TV, na banda bachaîne na nga, nayambaka parce que baartiste nyonso yo aussi des artistes naka nayambaka ebele mpe batraita ngai mwana mabe, ebele mpe babalukela ngai, ebele basala ngai mwambe ebele. Ngai puisque olobela mingimingi mambo ya baartiste te, parce que naloba likambo moko boye, esala ndenge okosala, mais naza mokala te. Ata bongo bayebi keleke toza mokala te. Moto akozala mpe na motu no alingaka na motema na ye oyo mpe akobimisa sentiment na ye, alobi na ye, mais naza wana te. Ta nde naza, tovandi mpa na nga, ta nde naza siko teva monene ya na nsima na yo, bakiti ya kitoko, tovandi boye, naza barelation mpe ya kitoko mpe na oyo nazalaka na bango lokola papa Paul Fikipo, bave na nga basi ya Molex Aigle Noir, basere na nga baya Gisele Tati, mama Versase Motema, Prince Jeclo Winer, moto aka moko na Londres, ata biloko ya original ya Gisele Tati. Eh, motema prince Giclo Winner somi navandi na ba Hilton Hotel, ezala grâce na bango. Na mokala te mpe na otika kozala mokala te. Tosalaka analyse oyo tokosala. So omoni ke moto wana aza faible na moment oyo bato bazocondamner, tokozwa parti ne, tokolobela ye, tokodéfendre ye, tokoloba oyo tokoloba. Mais non, toke toloba o etc etc. Non, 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 je suis pas mokala mpe nakotikalaka jamais kozala mokala mpe nakozalaka jamais mokala. Pardon, Jonathan, naza mokala te mpe nakotikala kozala mokala te, c'est ça. Oza mokala te, mais bon, moi défensif oyo komo ozwa ya sila, nayebi te, peut-être ozomona ngo bien. Il y a des gens bakomi choqué na neti baanalyse osala, neti ye moko so oyambi moto so bokoloba likambo ya sila, olobela yango avec tout ton cœur, c'est-à-dire quoi, ozalaka reconnaissant ya sila envers yo? Ata mare ayebi wana. Naza reconnaissant na motu oyo asalanga kaka bien na vie. Ata Bellevie, naza reconnaissant na ye. Ata Sila, ata Peshanga aussi, naza reconnaissant na ye, parce que même Peshanga, j'espère que tu image wana ezalaka na conférence ya Grâce Tembo, j'espère na conférence ya Grâce Tembo Xila, naleki liboso, atuni nga question, ayebi ke nalingaka o trop, mais etika bo makelele makelele, c'est-à-dire que naza na problème te. Nga nayebisa bongo. Ayebisa nga soki na comprendre ke naza rêve bajournaliste nyonso oyo bazalaki na kati ya salle wana, parce que Exil Mobutu a confirmé que Leketchou, c'est bon. Sila Bisala a confirmé que Leketchou, c'est bon. Très bien. Bellevue Kandi a confirmé que Leketchou, c'est bon. Sikoyo na kozala parti pris ya nani na vie? Nazalaka nde vrai na baargument na ngai, na maloba na ngai esengi naloba. Noki naza mokala mpo nalofingela exi to sila to mutu moko be mpo bamona nga danse. Non, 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 personne. Ngai akende acheter, navandi na olia mpo koke mpe pa mutu kolia eza mpe problème te. Ya problème te, c'est ça. Mais toza kaka bato, c'est-à-dire que naza na problème na moto te mpe nakozala mokala moto te. Bato bato nanga bao batraité oyebi bongo, zela, oyebi combien de biloko oyo ya Bellevue asala nga na kenda Bellevue, biloko nasala mpe ekende mwa apesa baenveloppe, mais nde apesa Jonathan Dayo, nde apesa ngai, apesa ndenge moko te. Nde apesa ngai Jonathan, ozala ndenge nde, mais ngai nakozwa peut-être plus koleka Jonathan. Eza déjà considération, eza mpe déjà makambo. Sila ozomona wana, babienfait mpe eza ebele. Navandaka boye, abengi, apesa mpe comme moko esaki moto ayeba. Très bien. Ok, biloko basponsor mpe tokóma na bango, mais bagrâce mpe ya basila wana exi déjà bolamu aloba na monoko na ye keleke, je t'aime beaucoup, c'est eza déjà bagrâce. Eza nde sikoyo bajournaliste ya biso oyo baza na Kin awa, oyo baza mikala, bacomédien oyo baza sans cité, oyo balukaka barivaka nga, balinga basala moko ya nga, nde omoni ke bango nde bakomaka kokipa bacomédie. Oyebi te, Leketchou akomi boye, olobela no Leketchou akomi boye na ndenge nini? Yo moni ozolanda comédie ti okoma linzaka na nga to wana au niveau moko na yo te. Pff, non, c'est trop fort. Si, parce que toyoki kobama bacomédien, comédien wana akendaka kuna, naki olia, nakolia, nakosenga ye mbongo mpo na nga azanga ata na million, nasenga nanga kaka nakoleva nga. Jamais nakosenga ata Bellevue to sila to motu nakoke liboso mpo naboma motu. Jamais nasala bapesa elengi na nga, mais nakendaka nabomaka motu takobona bokomisi bato. Eh, je sais pas c'est quoi ça, makambo yango oyo bino bajeune, bajeune fille na bajeune garçon na bama chéri, mon frère, na batonton, ma fille, bokomi boye mpo na nini yango? Kokomi pa bacomédien, bokomi kobomaka bato bamona bino boza grave. Oyebi mosala nanga, fo apesa yango valeur. Oyebi sera na banda nakuta ba 27 Choulouse. Très bien. Ba Frank Stemay. Thérèse. Badame Suluzolo, ba Mike Lokambo, j'espère aussi. Ah, bazala wana bakarine Mokonzi. Kasi kolingi na nga c'est-à-dire que naza kaka bafrank baseme, baza na bango, me bakóma na bango balire linie moko boye, mais nga naza kaka, mais nazoya suna bana bazobima lelo, bazokuta nga. C'est-à-dire que nazotikela moto esika te, nazotikela moto place te, mais naza kaka, c'est-à-dire que naoganye na nga kaka. Très bien. Parce que bato bazoya lelo, bazolinga bakóma lokola Leketchou, okóma lokola Leketchou, no, eza mabe te. Wi, nga nasepela mpo boza ebele bazokóma koya ngai. Ngo Diego, so moto alingi yo te, apesa te espace te. Bainvité ebele ozwaka mpe na Congo loziba, a pesa bainvité oyo nga azwa oyamba, mais to naza na ndeko na mobali mpo azwa mpe lumière na bandenge na lumière, moto apesa yango Nzambe. Très bien. Mais espace kopesa moto ya bato mokili bapesaka kaka. Bon, nazala kaka na ah te Diego, yo mpe kangamaka na bato nga natiki na bango. Yo bongo mpe lelo mpe Diego, Diego Mignon komo oloba, yebisanga bakamani combien baza basite ya YouTube, bachaîne eza makasi. Naleki Jonathan Dario na succès yani seye tozala na Nicolas Mokonzi. Tant tozala na Nicolas, fo Nicolas mpe ntango nga na kombo, fo Nicolas ozala na kombo. Très bien. Ntango nga aza makambo, fo cameraman yango ozala. Nga azakende na bapoto, bawapi esika batu na Jonathan Dario kotuku yamoni succès yango tekiti ye mwa ndalo. Vraiment. C'est-à-dire que eza normal na vie. Nga nakozala mukala te, baza basere na nga, baza bafrère na nga, baza bandeko na nga. Oyebi eske natangeli, eske nauti eza mabe koprononce, mais ake oza comédie mo oyo préféré, peut-être moment passe, moment difficile ozalaki nango, aida yo yango, moni ke no makambo na yo olobela yango avec ton cœur. Nayebi te, peut-être mukala, c'est peut-être esoni mabe. Analyse na kosala yoka sika mosu na loba na TVC, asepela pe te, asepela pe te. Exil peut-être, exil tozwaka temps continuer te. Peut-être Bellevue mpe asepela pe te, mais ntango baovanda, baocomprendre te oyo aguerrier aza vrai. Ngai na koya na ngai te mpona senga Bellevue mbongo mpona tanga nkombo ya moto, jamais. Très bien. To na ya pa asila ntanga nkombo ya moto, jamais. Bellevue ayebi oyo tosola na ye, sila ayebi oyo mpe tosolaka na ye, moto moto na makambo na ye. Je suis vrai, je resterai vrai. Je suis là pour nasala ba bêtise te lokola bato mosusu basala ba bêtise wana. Ngai na moto ya bêtise te, na moto ya saleté te. Baza Oui, baza ebele. Ba ma chérie, mon frère, ba, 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 ma chérie, ba, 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 mon frère, ma chérie, ba tonton week-end, ba ebele ebele, ba tanti week-end, baza ebele. Moi, je suis pas ça. Nga aza yango te. To bavandaka, oyo to bavandaka bango nyonso, baosala mamu na bango. Baba ateleke tso alekaka biso. Eh, eh, papa, nautala esika nayebi so nauti ba Vincent, ba Frank, ba Mike, naoba parce que naoba na motema oyo, c'est-à-dire que yaki vrai. Batonga na kuti, bato azali ebele sikoyo, basala basuccès wana. Ti toyekota ngam, nakomisi bato be ya bacomédien, balobi ba jeunesse bango bato maboki, c'est moi leke tu bayamba bango bacomédien. Très bien. Mais napesi lumière moko ke mutu toko magu ya koyamba comédien, kosala ne comédien émission, analyse, makambo nyonso, c'est moi. Yango fo bafélicitaka nga. Je suis pas dans les dents na ye na nga kokonene moto te. Bacomédien baza bafamille na nga, po to baproblème ekomela nga. Nalingaka bacomédien mingi parce que to nakufelaka grande sœur na nga Marosi, bayebaka ta baya Sila Bisalo aya, ya Gabi aya, baomarika bongo baya, bato ebele baya va bacomédien baya matanga. C'est-à-dire que elo mo etravaillanga yango to mamo bachose ebimaka na koka te, faut na s'excuser. Très bien. Nasenga bolimbisi yango, nasenga bolimbisi, mais je suis pas mokala. Pourquoi pas bino komi bamikala baninga mpo ani babeyela bino te? Vraiment. Nde simo Jonathan Dario Kingani aza mpe na bato na ye. Yo Jonathan, otiki komi noka mokala lekecu. Oh non, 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 ça fonctionne pas. Mais nalandaki émission na osalaki na Gaspi. Gaspi alobaki eloko moko boye, abi okangami okesala émission ya Lekecu so bato balolinga te Gaspi azala na yo. Nayebi te so na comprendre. Neti Gaspi, je l'aime beaucoup parce que c'est mon ami, toyi baninga makasi. Gaspi zali moninga parce que nga nazwa apprécier na ye mosala neki to toyi baninga ndenge mito toseka, totonga ya ndenge ya métier. C'est un frère, c'est un ami. Moi nde bato baloba mabe ya motu oyo bakangami nde nanu te. Baémission nazanga, nazalaka na bastick moko, nasala yango, yango ezalaka na vague moko boye, epesa lumière nango moko boye, yango moko ezalaka bongo. So epa nanga nyonso obanga, mais ntango akoma lelo, tobanga poani. Bato bayaka na bakati ya baémission oyo baoloba, eza baza bacote à rendre na bango, baza na baréputation ya mabe, peut-être baza na le passé na bango ya mabe, baza barancune na bango na makambo na bango. E baye na plateau yanga, natunika oyo nayoka yango, natuni ere olobi pour éclater le quelque. Naosembela, naosambela Nzambe ntango bacomédie baoswana awa, eza babase ya baémission na ngai te. Très bien. Soki ezalaki babase ya baémission na ngai, ya des comédie balinga bazanga toboyika te le quelque, ye te, ye te chance. Mpe lelo bacomédie bango tosala intérêt na bango, c'est-à-dire que bato ya kala mpe bato moko kolika bamona bango ya sika. Soki oboyi, tokozwa ya kala, ya kala. Soki oboyi, tokozwa ya sika. C'est-à-dire que tosali mélange. Merci mpenza na bato baosala, bazongisa bato ya kala, parce que bato ya sika bie bakomaki mpe lolenso. Ça veut dire que ça, c'est ça. Je suis là mpona mutu nyonso. Diego nde balobaka nga, non, nga ti. Mais ntango oyokaka bacomédien mosusu baotonga yo? Bon, eza normal, naza rêve. Nalingaka batonga nga mpo balobela nga mpo ezalaka bien. Neti boyesanga leke ti ovoyage so te mpo ani oke so poto te mpo na nini, esalanga bien fort. Yebisanga lelo sino ke poto so te, ke poto soi-disant nde bazoloba so nabeti motu pa Paul Fikipo, ma Nathalie Fikipo, ya Gisele Tati na naposa 1000 1000. Yo bapoto yango ya kozwa visa mbamoke ya ambassade te, eza ba 4000, ba 5000 ti au cas où. Napesi no exemple, nabisi 4000, napesi moto asalinga démarche na kina oke te. Ndenge nayebeli oyo naosala, nayebeli oyo nazoluka, nayebeli oyo nazokanisa, je vis mieux mpe nazala bien parce que mamba poto ezolobama, parce que mpo nakendaka, mpo so nakendaka mpe te, mais elobamaka mpe te. Yebisanga nakendaka so Dubai ni Turquie ni esika. Il faut bato balobaka mpo nazangisa bato kimi. Ngai alingaka bato baloba. Ngai na kari na mobali ti, il faut bato balobaka mpo nazangisa bato kimi. Mais kari na basikoyo nakoma game, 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 naosala makambo na nga. Diego. Ofina buto moko ya kara. Ngai na Kabila. Asina kara fo avanda eh leketchou wana tokoyi azo poste te, leketchou wana azwa su te, leketchou na kanga village, leketchou na boye boye boye, c'est ça. Très bien. Kani na vanda nga na iPhone 14. Ya suka. Eh, ya suka 14. Namoni alongola ngo na prochette eh. Nga na iPhone 14 sikoyo. Po kutu ba jeune ebele ya YouTube bana ngo te. Yango ojo ata zwa na iPhone 14. So iPhone yango boyebi na provenance nango euti wapi? Vraiment. Ça veut dire que noko avandi ya mpenza. Très bien. Sikoyo tokoyeba mpe te, mais noko mpenza ko eye babondeli mpenza ko ya bien ko oyo bino omonaka bino ba banoko, mais sikoyo ba ba re parce que na gagnaka sikoyo na silence, mais naosala mama minene. Diego. Na silence mozo travailler. Nazo travailler. Très bien. Naza mpe makambo nyonso kitoko, ça veut dire que ya mabe eza te, moto akozala basentiment na ye te, mais toza bato. Diego longa. Voilà, merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, pour l'éclaircissement, surtout likambo ya parti pris na. Merci pour l'éclaircissement. On a vu qu'il y a mandat. Te, naza parti pris te. Bato bakeleke tu po oyambaka bato ya SB na baémission na yo. Non, nabengaka motu nyonso, ezala baleka pa Dina na pa Belvi, non, tiaka badina te, tiaka bacomédien tout nabengaka oyo baza disponible, yango bazoleka, c'est ça. Mais il y a des films aussi na ba chaîne mosusu mpe ebetaka mpe. Oui, yokasi pa Belvi nde eza yokasi pa Belvi nde eza, nabengi bato te. Ah bon? Nabengi ebele mpe naza baprogramme na bango o semaine prochaine, o semaine wana. Sois clair, si tu vas retourner te, ça quelque chose na kotourner te, mais olekisaka nga basemaine prochaine, non, là j'aime pas. Oyo baaccorder nga batourner, bango bazotourner. Sur 100% bacomédien, 80% bacomédien tout baleka na Congo Liziba. C'est-à-dire que na préféré na nga esika baopesa oyo moto azopesa accorde nga yo, nazoyamba bango partout olinga nayamba, nayambi na nga, mais nabengaka motu nyonso baza bamessage na nga, batelefone na bango bayebi ke eleke kuna mpe koleka eza problème. Yo kasi soki nabengi yo, nabengaka mpe motu nyonso te. So nabengi yo na kiti, surtout na kiti ya divan molai wana, soki ovandi, Diego, fo zala motu. Surtout na kati. Bato ebele. Bato mpe basala baémission mpe bakati, bachange bakombo. Oh. Bato aza badroit d'auteur na biso, tokoporte o baplainte ti. Bakati. Jo ata obimontela montelo. Voilà, mesdames et messieurs. Eloko mosusu, bato misusu balinga bakóma nga, bakoapproche nga te, bando travailler sikoyo Jonathan, parce que Jonathan aotalaka mbongo fa asalika moko ekoyede yaleka ntango apesa nga eke kote, mais kote mosusu mpe moto akopesa nga boye, mais eza mabe te. Sola na Lekechu avant Jonathan, Lekechu accordé au Jonathan. Très bien. Ezala important, mais soki osala ndenge ya kobatama, ezala mabe. Yango mosusu alinga bacombattre parce que oza esprit faible. D'ailleurs saka essaye mo mabe eyaka deja, omoni kilo okotisi, mais so moto akokomprendre ke kilo ekotaka, mais lokola nagere namona mama nafukami, nasengi mama Maria nini yango épargne nga nako épargne mama eza nango daya bien, mais sans problème. Toa mpe na bato abeta mpe bacope net. Très bien. Mais tozala kaka, azala na esprit ya créativité, esprit ya mosala, surtout na oyo ndenge nalingaka, on va évoluer. Yango sikoyo, yango sikoyo bato bolingaka bokomaka Lekechu, eza mabe te, mais bokoteka babilamba na bino pamba, bokoteka, bokosalama mpo bokosikeke bosala te. Mpo na nga yoyika bato bakinga na kisi, nasambelaka mpo sœur na biso, sœur Mado akufa, mama Maria, mama Mado oyo, mama Elike, tozokende chaque samedi, tokende ya prière, tosambela soki azalaka sikoyo, mais totraitanga mpenza Lekechu, bozalaka na kisi ya solo mpo tozokende, si toke kuna, tovandi baprière bani ba To baprière ndenge mosusu. Ndenge mosusu, chance kutu azala ane so te, molimo ne pema na kimia, mama Mado, famille biso chrétien toyebi mobimba se ya Mado ya rien na face. Mais Leketu, oyo omeni na mosala oyo lelo osala mpe makambo ya bien, mais ntango ozobake bato bazolinga bakóma lokola nga, odire ozose moke na bango, mais yo mpo ozalaka un mot mpo ovandi avant na oya YouTube yango, otalaka mpe bato, mpe bato mosusu mpe lelo bango motala yo, balinga basala makambo lokola yo mpe efungola bango mpe nzela. Te, naboyi te, nga mpe mutu, mais il faut sabe makambo, osabe makambo bien. Très bien. Nazobangisa nde sikoyo bango mabe nde sikoyo yango wana, mais obanga na bino te. Soki boza bino mikala bacomédien, oza bana misala na bango, ngai naza mwa mosala comédien te. Ngai baza comédien moko tafuta yo mpo olobela ye. Te, bofutaka nde nini nango yaya? Ata naza nango na kosenga na nga kaka, so naza na mposa kosenga, mais naza te wana mpona lia, mpona vivre, efo nakende pa Belleville to pa Sila to pa excité basere na nga. Très bien. Babi ke pe les choses rêve ya bato nyonso balandaka biso na sens wana. Voilà, merci pour l'éclaircissement. Parlons de l'actualité qui nous oblige, mesdames et messieurs, fidèles internautes, au côté, n'appartient au wapi et c'est wapi. Et ça qui spectacle, mais il y a des dossiers bimi, makambo, il y a un du zolo dans spectacle, ça qui les 6 mai, mais apparemment, les toyoki, on dirait table na bino, ça qui table moko provocatrice. Te eza nango kutu bongo te. Nyonso moto aluki kaka Olga Kabelo parce que eza table wana na biso ezalaki nango mabe te. Biso ezalaki soki biso ezalaki mpe te, peut-être spectacle eza malili makasi. Ah bon? Oh, camarade na nga Caleb azalaki wana te. Caleb na nga, Caleb camarade na nga, président Caleb soki aza camarade na nga. Babiloko mosusu bato balingi kosala bandenge na moto na sentiment osala makambo na ye, badelire na ye, puisque biloko wana nga na moto akoganga, moto akopesa elengi, naza nga moto baproblème te nde bato bapansaka o baproblème o. Non, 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 nga na nanga bongo te. Lelo komona nde elekaki wana, namoni bamour basala bavideo na bango, balobi bakoloba nga nayeka spectacle na nga ndenge ya malamu. To tomoni Olga Kabelo aprésente nini, Kabelo abiti esila bisalo, togangaki: "Ah, rien à voir." Nga namoni oyo totekisila azalaki wana to naki obamba mbongo na nga mpoza bambi 200 $. Nabambi 200 $ na nga e nazozonga poso ndepesa te ba 500, nabambi pa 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 pa, ozozonga mosiko bavandi na basoni ya evoloko. Namoni bango, rien à voir kutu te. Mpe ti ntongo anse asali ba kaka Olga tie banini na ye wana, anse atie baspectacle r mpe pusanaki, nazonga ye na fana kotala na motu yango, nazonga ye nanga oyo eleke kuna soki bamura na bagita ye na banani nga leke tu, je sais pas. Mais yo osali constater que table bovanda bandu bokela exil ba jeton? Non, boka exil jeton. Table bovandaki? Nayebi te, nayokaki te. Bosoki Rémi avandi na table na biso, azalaka moto azalaka na baexil, alandalandalanda bango. Soki otambola noninga bokela exil jeton po Rémi azalaki wana. Rémi parce que botamba sikoyo hypocrisie kitoko te. Rémi Moura, Grâce Tembo, Fifi Siwa, nani susu, nani yango susu, mpo amona Moura moto akumisa Sila. Rémi aza na Bellevue, Grâce mpe namonaka Bellevue. Soki boliaka esika moko, seke bino boprofite na bacomédien. Peut-être seke bacomédien bozoyeba te mponga na moto ya motu te. Très bien. Soki bango so ba basere na nga ka nde bo bazwaka nde bonga mpe naovole na ndenge na ngai siko, c'est-à-dire que seki bazwa conscience ke te motu moto aza na ndenge na motu na kolinga, batika kosala bato balwenge wana o te mabe nde siko wana. So oza vrai ya motu, ozala vrai ya motu. Nga solo naboyi, naboyi, so na ndimi, na ndimi, mais nazalaka te ke soki ozokoka na motu te na yinioka mpo ozala motu te. Okolakisa nga motu na vie, soki obebani na ye wana eza makambo na yo, mais so babienfait eza mpa moto na ozala neka ndenge nayebani na ye. So olinga nga te mpona ososa wana eza makambo na yo. C'est-à-dire que so bonga na bebani bo soki jobli bozongana, nga aza mama wana te. Ngai soki mura babebani na Jita, Jita mpe aza mokolo, Jita mpe ase comporte na ndenge na ye mpe atika mama, parce que abaki nga aza mopesha love te. Jita, okozwa temps okende oswana na Baresi mpo na nini? Ke yo koma traître, parce que Baresi osala mosala na ye, akoma kokumisa motu mpo na nini? Eza faute ya bacomédien, eza faute ya bajournaliste, parce que lolemo so lolemo balobaka bolekisi. Oza na osalaka mpe na YouTube, YouTube efutaka yo mpe. Sikoyo bolukaka nini kotiaka basongisongi mpo bacomédien mpo balinga bino? Bolukaka nini? Parce que YouTube baofuta bino le 21, le 23, le 25, le 30. Comédien mpe baofuta. Siko bino bokende koluka nini mpo bapesa bino nini? Pasa yango meke bacomédien bakomi kosakana na bandeko na biso bachronique. Nga kosakana bamosakana na bango so na bino te, mpo so navandi kote, navandi naloba maloba makambo ya peshanga nga kuna bakoyina nga. Nga na moto obetaka na 12 ndeni beta 12, oza na mposa makambo nayaka te na oya na nga mpe te. Mais so oza actualité, nalobaki osali mabe na YouTube, koza tanda teke na kobetokaka nakolobela yo yango. Namoni ke esala yanga esprit yango meke nazovivre nanga bien. Ça veut dire que batika nde hypocrisie, bandeko na biso bajournaliste, parce que déjà ta esika nauti, ana uta va nakuta ba Frank, ba Vincent, ba génération nanga oyo na nsima, ba génération nanga te, baza bafan, baza ba génération nanga te, baza bato oyo baza na mosala na ndenge nazolinga. Bato okuta bango, Nzambe baosanga grâce malgré basuccès na bango bazosala bake bamati, nga na telemi kaka mpe nga nakoka bayebaka te bagabriel, nakoka ebaka te Gabriel. C'est-à-dire que basali boye na bino bobimi bosalemaka, mais Gabriel aobeta kaka nga. Eza yango eloko banga te. Ngai na na choix ya anse nabokela nanga motu jeton te. Soki lojita baswani na Mura, eza makambo na bango. Mpe lelo namoni ye moto abenge nga ndeko ya Jita. Tridon abi leke tu yebisa mura nakem na ya Tridon tika bato ah. Benga eh, benga ye normal so wana po shita pe asala émission alobi pe pona ba bakoko hmm. yango omoni ke moto mosusu asala sentiment noko okanga ye te yango nesa bozalaka na baesprit eloko ezanga biso nde bamanque esprit mpo nga na kovanda jamais na nde ofingela sila bato nakofingela belvi bato na retour na nsima na retour eza nini yebisa nga sikoyo mm. na nsima na retour eza neti nini mm. sikoyo vraiment mais soki sila osali mabe bellevue osali mabe to mosusu na kosala analyse na five tovandeli yo mm. nde lobi loba français na biso tokosala émission non ke navanda kaka bellevue eh, yo kutu oh. Mais lelo komona na carrière ya Jita koloba tout ok naza mpesha love mais eloko mpe déranger mpe mura yango wana na carrière na yo Jita bokoloba naza mpesha love mpo na nini otuti nga te na ndenge ya kolinga moto moto aza na ndenge na ye hmm. akolinga na ye hmm. mais dépendaka mpe na ba âge Ah. Eh, na ba âge mpe âge mosusu okozala eh, fan na moto te te omibenga te moi je sais que ngani boye non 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 surtout osalaka mosala moko hmm. esekisaki nga tabi ke président kale jita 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 asala mosala no kitoko mpo hmm. nokoti makambo bofinga banoka heure nyonso parce que soki jita mpe so azwi tiktok bali okoka abone ne bamanti wana bali koloba jita yo ozoluka hmm. nabengi na émission kati aboya noleka po esangaki nazwaka bato sb na kati nazozwa bato bato bazondima hmm. koleka yango nazozwaka bango jita tika na ye hmm. j'espère ke nakobenga mpe moko nayebisa ye moko abwakisa te deja hmm. olobi tika jita soki jita esala kitoko te ezoswa ye parce que jita akoloba 1 mais moko akoloba 7 8 10 mpo aza ya baintérêt na ye na makambo oyo azosalela très bien eh, sikoyo nga mpe biloko wana nakokana na nga susu te koganga kofinga tala mpe kaka papa na keke na na belle famille vraiment na mambo ebele ebele mm. eh, nangoma nango obanga mais nzambe osala na ye on est là y a pas de souci. Voilà, merci beaucoup Lantimesire Matoga mm. Souka. Je vous avais dit on va parler de l'actualité, tout ça les ketchup tout ça analyse en gros parce que c'est un moment na qui était faut le ba question nyonso. Les ketchup na internet makambo ezanga te surtout mingi ba comédien, na biki makambo ba comédien donc ko pena mozindo nango te mais tout meka nomi ko éclaircir surtout likambo ya vie na biso Jésus de Londres oyo wapi ye na 2 minutes et qui ezongi tomoni pe euh, nayebi te soki tokobenge ex ya, ya Charlie oyo wapi basalaki émission koloba bolumbu ya ex na mobali na ye koloba bolumbu ya Jésus de Londres par rapport ya kibundumba na ye par rapport kende natiki ye bongo azwa mokanda te par rapport makambo ebole kobimisa likambo grave ke Ezali lelo na kanisela 2 minutes ke mwana wana azala mwana na ye te azalaka mwana yo 2 minutes abota na mwasi na ndako. Ah, babilo mosusu wana bango nde bayebi bakati na bango nde bamena parce que ntango bazali kovivre en couple hmm. moto ayeba ya baintérêt ne azolanda na kati ya bolingo ya moto peut-être mpe malula alandaka de londres mpo ayoka sango de londres mpe babi bafile nyonso de londres azosepelisa bango en quelque sorte hmm. de londres mpe ayoka de malula parce que nana mosusu bayebi soki moto oyo jamais aboya oyo oza na comédie aboya mwasi ya poto akosi Mhm. Mosusu kolinga no pe mutu te molingi ba intérêt na ye moko boye po ebike ntango okoma osa sorti na ozosala mambo na ndenge na yo. Mhm. Mosusu pe lelo baza pe ti lelo ba si 100% pe ba comédien mibali basi pe baboyana hein. Oyo bamema bango na bapoto. Eh, c'est-à-dire que tant tolingana, eh toyaka kin to tolakisa ba vraie face na biso. Mm. Peut-être yo ozolakisa nga ke oya kopesa nga ba 500, ba 1000, ba 2000, ba 3000, mais to nakoma na poto kuna opesa nga 100. Mais peut-être ye bambongo ozozwa ya likelemba yango wana eza problème ah, epesaka azwaka na ye te akosanga na kini eh, bon bana baa na kati soki déjà de Londres aza mpe ntango kobosa ede bana na Charlie soki balingana na bango kaka bacomportement eza mpe ebele hmm. ah, eza di mambo ya bacouple ya bato tolingaka kokota te eza mpasi mpenza kasi ve na biso de Londres makambo oyo azomona lelo eza biso tozomona yango te tala alobaki ke de Londres alingaka aya kini mona esali ye bapasi boye mm, boye oui azosubir parce que enga azali na France tozosala ni émission fai nake Suisse eza esikali da 10 jours nakende nazonga na ngai kina kokaki kosoki esu Suisse te ene yesu deuxième fois susu nangi azalaki mpe na misala ene yesu troisième fois susu nazali su tard komona ve na ngai te mm. mais bana baa na kati batala oyo tosala lelo te lelo mm. moi de Londres baofinga na baoswana me bana to baokola bazala na mposa papa bona mama bango mpe na likambo moko mm. Charlie mpasi oyo peut-être de Londres omonaki azwa mokanda te mpo nga na fona mm, ndima mama koyoka no gauche droite te de Londres komoni kobunga nango na media te ti akufa peut-être so akufi balobelaka ye kaka parce que papa oyemba akufa toyemba kaka banzembo na bokule na basi na nga tozoyoka kaka banzembo na te eza mm. normal na vie moto akopesa yo mpasi mpo moto abaye yo peut-être yo moto obayisa na likambo moko boye. To mpe olobi likambo moko mpe choka biso mpe bamisie biso tosala mpe na bato ti. Mais lokola ozolinga omanifeste na miso ya bato te, garde no kaka banzi. C'est ça na vie. Est-ce que soki oza na succès, oza basi nyonso bakomi ya yo, leke cupanda? Te, eza na bamoment, eza na batandi makambo ekendela yango. Charlie na nyonso azala bana po so ozalaki bana, bana nyonso bakoka de Londres, bana va bakoka de Londres. Lelo so tomonaka mpe 2 minutes aovivre, peut-être azala je tomona de Londres pas 2 minutes. Tokosa mpe te, 2 minutes ave na nga de Londres, baza ve na nga, balingaka nga mpe bango nyonso makasi. Mais 2 minutes abi atikala kobima na Malula te. Ve na ye de Londres ashoka ye na kokanisaki aboti na mwasi na ye. Mpo moto akanisa soki basali je mo mpe ezalaka peut-être. Basali je. Bo moto akoseki ayebaki caractère ya Malula ke peut-être eza moto moko atondaka te to na wana, nayebi te. Na sens nazolobela, naye koloba te. Mais Malula, biloko nde tant tosala baémission mingimingi nde ezoshokaka mpe Malula. Yo tinda bazoloba na osenga baninga azo bajournaliste, baanalyste, ozosala toyoka nano part ya ndeko na biso de Londres, parce que bezoza bata média, epa aza moto ya TV. To tosala baanalyste moko mpo tochoke Charlie ndenge baréalité ya poto nde ezalaka, parce que ti abiki akomi na niveau ke enregistraka ye, atie babiloko na ndako. C'est-à-dire que c'est dur poso de Londres azakokosa mpe basi mosusu, mais seke akoka mpe koboma de Londres. Eza te ya biso ke kokosa basi ya poto eza bien te, mpo mwasi ya poto mpe aza mpe baza baproblème na bango, makambo na bango. Peut-être aluka mobali mwa ya sie ntango aconvaincre famille na ye, nalingi ye, nazwi kaka part de Londres te mpo avinanga. Mais to abiki, nalingi ye, mabe na malamu oyo bamona na libala, biso toyebi te. Biso mpe bajournaliste totika kaka makambo yango. Nga na osenga Charlie Malula alimbisa de Londres. Ah bon? Azala na faute, azala na raison, alimbisa ve na biso. Aza na bana de Londres, makambo azopirige peut-être na Suisse, biso toyebi te. Lelo Mimi Kabonga, Mimi Kabe abi ako plus de azoke ba 40, ba 30 quelque, abi aza posa bota boye boye matis eza ezosenga mpe ningana mobali aya. Lelo mpe visa ekoma mpasi, susu da batia maboko na ambassade. Otuna so nde tosala badémarche, asala mpe bafilm, mais luka moto asala, luka démarche ya mbala moko okende na po tokokutana de Londres, mpo aza mpe stressé. Tozalaka de Londres, asala makambo esala mpe kitoko te. Ezala mosusu tosala yango na vie mbangu te, mpo mabe tokokoma baregret na vie. Charlie, limbisa vie, limbisa ye apa bana na yo, osala effort. Obi okoma da na relation na yo te, akwa boloba vérité, boloba le passé na biso, bapasi na bino ke asalaka na bino, bino bajournaliste, totika bavie bato. Là où le bât blesse, eza que jusqu'à présent bazwa na divorce te. Bon, baza baraison na bango. Mais Charlie, soki na orenouveler mokanda yaya te mpo na singa nayebi nanga badroit po te, fona tuna bato poto bavanda kuna, ezalaka bongo te, ezalaka bongo te. Alimbisa ye, apesa mokanda, parce que loso de Londres asouffrir, ata bana nene baza wana bayoka pasi. Papa, maman, pourquoi tu nous fais ça? Comment notre papa souffre? Vas-y, signe le mokanda, soki nini wana, signe papa. Il faut pas faire ça, c'est ça. Mais ve zwa courage, benga Charlie. Kolanda ata nyonso mabe asala, ovie benga Charlie. Abenga Charlie: mama, limbisanga na nyonso eleka panda baane tosali na yo, bana makambo eleki, limbisanga. Asenge pardon, limbisanga, oza mwasi oyo obotelanga bana, opesanga vie, vie, parce que poto lelo eza vie, eh. Réalité ya mpasi ya poto na mpasi ya Kinshasa ya ndenge moko te. Ana kolia te, peut-être na bapoto baassistance sociale baza bakosunga biso, peut-être kolia, mais akoki pa moto abengani yo mpenza, ozangi, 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 ozangi. Mais poto peut-être bazosokipe na yo, bazolesa yo mambe ebele ebele. Vi abenga mwasi na ye Charlie, asola na ye, asengaka baexcuse. Ata Charlie asala ye mabe, atala intérêt na ye, boka jo mosusu vi acraquer. Mais kosexcuse mpo bazonga te, mais mpo Te, bolingo esimba lisusu te, mpo soki bazonga ezaka baintérêt ka ezala na kati. Charlie akokanisa makambo de Londres asalaka ye, de Londres bakokanisa Charlie makambo asalaka ye, basenga batya mpe, parce que tomona mpe ansi mpe baboya na basi na bango, baza bien nde. Vraiment. Bato mpe baboya mpe na basi na bango, baza mpe bien. Moi baréalité oyo tomona mpe na biso Jani mpe asali 15 ans na poto wana, mokanda te. Tala réalité, la brune, nayebi te so la brune asala ye mabe, nayebi te. Mais so azwaka mama nde mwa afalansa ana pa boya basi ebele, peut-être le karma bani na français. Olga, bino oyebi français, le karma existe, existe, c'est ça. Makambo na moto ozosala na mokili, ntango moto azolobela yo. Yeba lelo te, lobi te, ekolanda. La parole est puissante. Eh, quand lobi wana nga français dérangeaka ngai. Voilà, l'écriture avec un message passé, avec un vient de Londres ozwa vraiment te asenga asenga excuse. Omoni mbongo ya bimisa, futela eta biya ya poto, eza maloba. Très bien. Eza maloba, eza maloba, eza maloba. Ata de Londres aza mabe te, aza malamu. Asenga bana na ye. So teli bana de Londres bazwa de Londres na molongi ya Charlie, bakoka na elongi ya 2000 eza te. Très bien. Eza te. Aboma moto, aza père ya bana na ye. Atika de Londres ve nanga, tika boma kosala so ba émission te. Mais ve mpe na émission aloba mabe, abe mabe na ye te. Kasi bataki oyo totiaka te, bataki oluka baproblème. Yo moko atu ata dayo natiaka non bien sûr tiaka attaque ya ba biso atala ba émission, batalaka attaque soki emati Charlie. Azamona ba Charlie bolingo na de Londres ota poto wana na bacheche wana na lemba pour ça dire bovanda de Londres, c'est dire que te Charlie ba bikoma na relation ne. À quoi beau faire souffrir de Londres? Vraiment. Soki oza na posa de Londres azwa mbongo nota ya biya, zongisela yo de Londres. Sala effort nde osala ata mosala moke moke, zongisela mama na mbongo na ye. Bana bazali makila ezali peut-être mpo aboti bana mibali, boso aboti ye bana basi. So moto alingi abala, so esengi mama na mama bakuta. So mona mimi akomi na mbongo ebele, abike avant na ede bino papa na mama bozongana. Tomona bafamille ebele bazongana we. Ata ya semblant. Ah, yo kasi na bafamille mpe bafamille bapembelaka mama na lina na papa bazangaka problème te. Mais lokola bana babalaka babata mbongo, mama, si tu veux pas, je veux pas me marier avec cet homme. Bozalaka à l'aise, papa mpe batoyoka makambo net, mais baozala bango bazala déjà. De Londres limbisa. Voilà. Charlie, limbisa ve na biso de Londres. Tozoyoka makambo, toyebi nde avivre te, mais babive aza na ba Ve ata santé na ye mpe omonaki. Te, ada moto ya moke osentir yango te, mais stress oyo baproblème eleki, okoévolue te. Vesenga Charlie as'excuse, alimbisa yo makambo eleki oyo eleki, batikala na bon terme, moto asala vie na ye mpe bajeunesse bakoya na vie no batuna makambo ya Charlie, bosana yango, trace yango. Très bien. Pourtant oyo ndoloba ngo kaka ye mpa nde oya kaka. Tochoquer bato ebele mpe na bapoto wana, eza makambo ebele bandeki bachoquer biso. Be ozomta biso ta 100 francs na pesi yo, eza hasard te, il faut komisa Nzambe. Mais makambo basa poto bango mobanga bino bato ya visibilité. Te, bayebi bango ke basa poto babangaka te. Po makambo ebimaka po baza bato ya TV, bato beyebi baproblème ekomela bango. Basa poto mosusu bala poto alingaka mpe kaka bacomédien te, bayebani mpe te, baproblème mpe ebimaka te. Biloko fo teyaka biso ani ani bamakambo de Londres azalaki elaki pose ta sikoyo lelo akangami. Totika aza na raison, aza na raison te. As'excuse pa mwasi na ye Charlie, mama bana na nga, limbisanga, fungola motema, asala mama na nga, ataka ofukama, afukamela ye. Charlie aza mwasi alingai de Londres, oyokele mawa. Ata de Charlie, de Londres aza na raison ve boma. Bolingo ekosila mais 100% te. Boma mo biso bakute babosungana na bango. Charlie naza de Londres, osungana nzoto ezosenga yaka yaka, akoya na ye kaka baboma. Tosuki wana. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Avec na bandako se régaler parce que ba question tout vous na pour ça vous allez éclaircir. Vous avez les questions pas na éclaircir, surtout le kamu ya ba parti pris, azaki vraiment clair na ba question na biso tout na suka na éviter mot de la fin de l'émission. Ouais, mot de la fin ça qui est le 27 juin et le 27 juin na mboka Ngwanzu babi indépendance fête le 30 juin wana tozala ngai Mimi Kabongo na Jérémi Chabani na ngai, tokozala wana na mboka Ngwanzu. Bana tu ya Ngwanzu, baprésident tu ya Ngwanzu, Fulo Elokisi, napesi yo mbote, Dani Shandu, napesi yo mbote, bato tu bolingaka biso. Déjà le 27 toza na mboka ya Ngwanzu wana avec les artistes et comédiens mpo tosala tosepela mpenza. Mpo Chine yango, ça fait presque 4 ans tokendaka source de par rapport à bacovid oyo loro efungami. Merci na bato délégation ba bacommunauté nyonso ya bacongolais babengisi biso na mokolo ya le 27 wana tozala na Ngwanzu. Merci na yo susu Diego de Mignon, merci à tout le Kevin Panda de Kechu. Merci na papa Paul Fikipo, FBT, merci na maman Nathalie Fikipo, ya Gisèle Tati, maman Versa Semoté, ma prince Juclo Winner, na pesi mbote, tous à la toujours to mesana toujours kozala parce que Nzambe azali. Mais botikani ki mukala. Très bien. Nga naza ndimo na bino te, botala bisika nauti, bisika nazokende mpe na telemi. Ata bosali basection na bino ndenge nyonso, ata bokutani na baprésident ya mboka, ata bokutani na bato nyonso, bokóma leke tio tenga mpe na kokóma bino te. Moto moto akosala makambo na ye. Boulot palin navandi na nga matanga feti likambo tokutani nyonso mpe nakendaka susu te. Eh, ça veut dire que toza ndenge moko te. Eh, bino bosala bongo bato banganda bato bakwiti nakokaka yango te. Boulot palais. Eh, chasse mbemba mais eh, moi mpe soki boulot emati nakendaka na ngai mpe mais eza te ke sikoyo non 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 botika mokala eza bien te botika kozala parti pris ya bacomédien bozobomela biso cope. Vraiment. Soki olingi A linga A, soki olingi B linga B, okobimisa yango mais kofinga te mpo baosala boye mpo bakoyokana na bango kaka lelo te lobi te bakozalaka esika moko. Même si oza Eloko au milieu eloki du problème village. ezali kabelo osila. Eh, Eloki ba problème. eh, oyo atiaka bakombo na ye achange bakombo mpo ekomoluka baproblème fo ata kabelo Belleville kabelo exil mpo ezala bien nga na soki wana. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, merci. Ba maman, bozaki ebele vraiment Rolanda, on a eu vraiment ba commentaire ebele. Merci na Jonathan Dario na sima caméra, pourquoi pas bato ba soutenir de près de loin na moni maman Jackie de Cologne na kati ya Cologne wana na mboka ya Okenda Allemagne. mpe Olga Kabelo mona mpenza c'est Olga Kabelo, oui, tout le monde dit na kati ya émission Oh, déjà. Olga Kabelo, Pedre. c'est un plaisir ya komona ye. Olga atambolaka na Kabelo. baero. Eh, atambolaka na baero azalaka na problème Aza na te. problème te. Atambolaka na baero malgré na Bruxelles tomonanaka te. Eh, atambolaka na baero eza nango bien ye na bamarke nyonso ya bakabelo awa ya monene ya moke makambo nyonso ekende yango kitoko mais malgré ya clim eza te Olga azoyoka mpenza moto cour eza ya kobenda Olga dembisa. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Pourquoi pas appeler ça un grand merci na Cecilia Bonzenga na Dubaï wana moto na agent- agence na Dubaï. Toza pour ça ba visa Dubaï na moins cher pourquoi pas soza pour ça ba ozala bien na kati ya Dubaï wana ozwi ozwi mwa contrat c'est bien na Dubaï Dubaï visa maka na 2 jours nga zala ya mani nguma baza kuna bamasa na ngai ba Kevin Issa. Kevin Issa. Mobala ya Maria Ntumba. Toza baza wana baza ebele ba Charlie ba Yann Bongibo nakenda Dubaï ntongo 2005 mwana moke mpenza jeune elenge mpenza mpo aza mpe kaka jeune moke lisusu sikoyo sikoyo ya Dubai te lelo bato bazosouffrir kokenda kokangisa bambongo koma lelo koma yango eloko te mais nakenda yango na 2005 moke mpenza 2005 après nango okenda kenda liboso un mois ya mboka mo ya dur mais nga asala un mois après nango okeba 5 jours 5 jours 5 nake Dubai ata ba 20 fois na vie grâce ya bato ya mokili balingaka nga. Très bien. Merci. Merci beaucoup. Pourquoi pas Amédée Massoudi, José Livingston, pourquoi pas on un grand merci na Koka Fils, bientôt là tous na Kinshasa. Merci na Jonathan Tayo, to côté Imbale Koya. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.